Bengisa bango baza na bomoko bawumela. Dernier versage. Ozoya. Oza mama lopango. Toke mwana mboka. Ouais. Nayebi te ye moto papa moto amema biso. Biso tokovivre kaka. Totalaka biso tokovivre kaka. Oya na mama nzambe. Ah, sikoyo donc ezala étage na combien d'étage? Awa non, to se limite awa. Ah, pourquoi étage moko? Ouais. R plus 1. Eloko nde esali bino fo eza nini? Nde babomi kari kari glace kuna kari glace. Opo onasala brique rouge. Ah, nani briquet? Briquet. Bo kari glace ezosala. Kari glace ta bakote anaka. Ya mpe osala ye mabanga kokase kaka ba donc ba Kari glace ezaka. Ah. Ya mpe ye kari glace ye aza baza baza baoluka ba réanime yango lisusu par rapport à ndenge ezalaki bamateriel ebebaki mais na mwa baoreactive bakomobuka mpe kuna. Bango batikali awa. Kemiri. Milinga ebele. Kemiri. Batotumba zamba. Batumbi. Aza alingaka sesulaye. Ndenge tobimi na bango mamo, toleki na ngambo ya milinga, comme milinga ebemba boye, nyonso mpe na milinga mpe na mona. Akotaka ye ndako na bwaki alali me liboso batielaki banda moke, banda ezalaki moke liboso. Mais na boye eleki molai te. Na hauteur d'ailleurs eza kutu moke na momo standing nde sikoyo ezali bien mpona okoto aération yo na plafond okozala taille moko. Esali bien te. Ndako molai oyo mpenza po eleki. Ouais, ouais, eza ba par rapport ya babebe. Basali mabe. Ah, abebisika paipai. Nzete oyo ebisaka bango. Oh. Paipai wana bazandima monene. Ah, mpona kosala makambo boye po. Tu vas tenir, on a raisonné. Tozobanga wana ojubu oso ojubu tokei. Lupango ya directeur mobimba Banque centrale. Mama. Eh. Lupango ya directeur ya Banque centrale Etioli. Mama. Yango lupango ne ezalaki oyo ezalaki beton. Ya solo ya wana. Lupango. Mama na nga, Nzambe na bomoi. So olobi nini ndenge osala boki ezopusana? Oyo oyo ezopusana. Libulu okotondisa. Oh, leta kosala quelque chose te. Te ya de baba libulu oyo otondisa nga na mikendela soki okoyi kuna okubia okoyeba tiki ata nani munananga alanda. Oncle akweya aza te. Kuna moto akolanda aza te, okei mpenza okubi. Donc bozozipa yango. Ekoma mwana. Lupango ekei, donc nzembo oyembaka Nzambe aza libanga na lupango, lupango, lupango te, oyo lupango ekila. Ah, esi naza nanga mosika Awa mbila sobe eza awa. Ezalaka mais awa comme awa kala ezali zamba makala nde tono oyawa soki soki olingi ozwa mbila esoki wana ifo makala. Babambu eza na so mpona osala mur ya ndenge wana wana. Trop cher, hein? Ezoya nango tia. Ah, wana avant kosala mur wana, il faut vraiment wana leta vraiment Yala ebele. Eposer ala. Yango wana eza solution po boye vraiment yango mpe solution, mais ya temporaire. Mur, il faut arrêter façon baarrêter yango na mur wana te. Donc problème ezalaka totuna ebandi biso. Ah, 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 ah. Deuxième azali mpe to Bon, sikoyo awa eza nini? Eza ya leta ou bien? Eza ya ye. Ah, ok. Partie oyo ya lopango ya grand frère Ah. nde ekweyaki ye. Sikoyo mpona kokima nanu abeti mur po il azala quand même Ah. se protéger par rapport ya bato mosusu oyo mbati. Neti kuna mpe ezalaki lipango ya moto. Bango mpe baza baparmi barescapés. Omoni pointure na bango ndenge esukelaki. Ah. Donc soki bachinois bayaka kotia babarrière na bango te, po babanda kobeta nanu, basali béton ya barrière, pan béton wana ezwi estoppe mabele, mai vitesse nyonso ezoya etie kale. Après tondisi mabele wana yango moko na vitesse ya mai, baye kotia deuxième barrière, elongoli oyo mabele etondi kuna, eye etondisi ya koto troisième, ti baye kokita na se wana. Moye bango bazwa susu problème na kozo, baye kobeta partie oyo kuna ya monene wana, baye koniata zone rouge oyo ya katikati ya entre biso na bato mosusu. Bakei ba trois points wana ntango asili. Donc mur côté oyo nyonso toza nango kaka na kati ya nini? Oyo mulu eza na mwa distance. Ngaka po mwana pusana tobangaka na bodubu. Te, okopusano awa. Bambu eza kote wana. Te, soko te awa, awa eza nango ça va. Mama, tika. Non. Okufa. Awa non, bato bakomaka na bango tia calmement, bambu ezali awa na Yo oyo okoma ngai. silani mur yango wana, omoni mabele nde totelemi, momona eza te, okanisa neti kaka mur eza ete egala mabele wana ndenge. Motema yo komi tiwa na motema. Mama, kopusana te. Nga naboyi nalela. Wana mina kolele kobanda we. Po soki otubukela mpena risque mpe eza okufi ya. Oh. Okay. Vraiment soki moto aza rapide te bango nani. Okota kutu. Risque eza ekoti koti okokufi. Bango ezala na na Ginette moko. Bango bakozwa ngo bakati kamwa moke bakata. Sasa. Kwa mbini. Mbini. Nga riskaka kutu kokata na pamba nazokima mbangu na mata. Wana sikoyo eza bilanga. Eza bilanga. Oyo baplate bana. Kala munga fula ezalaki bafula bokila. Kala. Moto eza kozala na zamba kaka. Kala ko. Et puis, et puis, eloko na eloko na sepeli moke. Malgré bakokabola yango bakosisa yango te. Bakosisa kokabola. Sepeleki kaka monene. Kaka kuna ona likolo omona teke na bandeko eza vraimen te. Eloko mona. Mais banda kala. Yango nalo. Mama, terrain na monga fula koko. Oyoki nga? Terrain na monga fula. Sombela biloko somba, somba te. Bon, mama nini eza kaka relief. Teka ba mupepe nango eza kitoko. Mupepe eza nango mabe te. Kaka na ndimi makasi. Mupepe eza mabe te po eza likolo ya ngomba te. Bako likolo ya ngomba mais eyaka periode ya elanga oyo ya kalakili. Malili eyaki makasi. Ah. Oyo malili makasi. Awa même ata Se bwana se boyo ya mwa moto. Même ata ti sikoyo. Bangongi mpe aza kozala te. Kongongi mpo mata likolo kasi. Mpo mata ti awa ya kosila. Ah? Ngongi fo auta lokola na se na mai wana. Mama tati awa ya kosila. Bongo eza pasi papa. Mama nini oloba? Mama ezalaka malili. Yaka malili. Ngongi alinga yango te mpona mopepe na malili. Ngongi so akoswana kaka na se. Akoswa bato ya se. Omoni bato oyo bandaka se wana. Bango nde bakobanda koswaka. Bana koswa bango. Awa na likolo bakoboya. Nde nalobi yoka boma bana klima moko mwa malili malili. Sikoyo bino nyonso okesala nini wenze na bino kuna na likolo. Bango bato se bamataka mpe. Kota se jusque là. Wenze, moni wenze oyo biso tokotaka. Oza wenze koto. Wenze mosusu eza kotoka. Tout droit ya balabala esika papa ya kolonaka monene. Na se Olandi awa. yango tout droit. Na se awa eza un peu lokola vie moko vie moko un peu rurale. Ouais, ouais. C'est hein. Kuna mona ngo zima kwa village. Ndako moko moko hein. Aza aza vraiment pas urbanisé, baama aza na kati na mais aza na kati ya ville. Côté mosusu eza vraiment mboka. Soki mboka nini. Mboka moko ezali awa. Village pena. Ah, pe village ya village. Comment on Moko ya batechnicien na biso baza na kati Toyozaka totala. mama soko tozotala Relief yango eza bien. Ngomba ngo. Oyo eza lokola moto ya investir, investir, investir. Po sikoyo yango ndako ya mosusu moko moto. Oyo eza mpe modifie. Eza na baforme kaka wana ya modifie, bakisi ba appartement na ndenge ya bino. Kuna pena banzete mpenza. Kosala lokola olia lobi kaka awa bango. Ah, bambu toza na lopango, toza na espace. Ah, oza na bati ya singa ebele. Singa. Ah, ah, singa ezalaka. Ah, ya Delphin, ye deuxième na biso ya famille. Ok. Ndenge na deri ye deuxième. Nga nde deuxième. Ouais. Dernier. Maman na prince. Oh, angaka avisite biso mo moto avisite. Ozali na ndako kuna tolie bamikuwa na mama mais ozali na moto. D'ailleurs, c'est ce qui est conseillé. Comment? C'est pas comme chez nous. Ah, là, on a permanent. Sur le Mai mpe mai ezaki mpasi na sikoyo, mai eza kobima bazero. Bazero wana ebanda bima ntango ozosala ozo infertiba ye mwa ba Avant, mai ezalaki difficile, baye kochange station oyo eza kodépendre kaka na station ya Ngaliema. Sikoyo batia yango na station moko, batia yango kota Kimwenza. Kimwenza mpe ya mosika te. Te, Kimwenza eza mosika, mais quartier oyo tokala ebandi mwa côté rivière wana ebandi. Kala ezalaki na avant komana Kimwenza, naoleka mboka moko kuna makili so oleki Ngaba, mboka soko Kimwenza, mboka yango ebima lokola na droite. Mitende nini? Kindele. Ezaka. Eza. Mwa baconstruction. Azotonga. Kindele mpona mitende. Baconstruction ekoti. Obi Kindele ezalaki mboka moko bandaki biso voyage wana ba 80. Elle va se Donc, Kimwenza. manifester, elle échange avec le prêtre, Biso nauta na mais elle se rend marché compte ya qu'il n'y a pas de Gambela changement de l'autre ti côté. Kimwenza. Et elle a toujours les ressentiments. So Kimwenza yango sikoyo bisi. Le problème est qu'il faut qu'elle puisse biso yango Ngaba. faire un effort de se dépasser. Yo na Ngaba. Parce que sinon, elle va rester dans l'état de péché permanent. Parce que si elle reste, elle continue à être en colère envers l'autre, il y a toujours cette inimitié. Donc quelque part, il y a un problème. Bien sûr, c'est un problème de relation entre les Principal na bango. Les autres, moi, je n'ai pas fait un effort de mon côté pour me débarrasser de cela. Je suis content. Sinon, je continue à être je ne voulais pas. Et les problèmes demeurent. Parce que je dois, bien sûr, demander pardon, pardonner aux autres, et qu'on soit réglé. Donc sinon, la situation demeure. Donc voilà ce que je peux lui dire. Donc il faut un effort de Mwa dépassement pour qu'on ne puisse badéstabilisation, pas retomber bamouvement ya sol dans le même esala problème. bango ebele. Et par rapport au Baérosion sacrement de moko pénitence, incontrôlée on ça encore ezo se multiplier et puis l'état là un peu instable. Comme na suka te to maladi makasi. Problème eza ya prise en charge. Tension de malade ndenge na nautaki koloba Yo moko parfois ezali mpo ya nyonso bamalade. te. Sikoyo soki privé moko alingi atouche na point oyo yo esengeli osimba, privé wana azwi problème. Moto mpe, par exemple, moto aza Oke ayeba te na ye aosala te, osala te. akosubir opération chirurgicale avant son opération. Ezaka kala na souci Na malade akozaka asala prince to bana malade tobaki ye babili. Les effets ya ya fonction de malade, réconfort, la paix. Tosali Et tobanga yo mwa populaire. Route principale eleki liboso, érosion ebandi soki te tikala ndenge wana. Tika leta ye moko ya bafuti bamane biloko nyonso osombaki wana mpe bozokobwaka yango soki osali bafuti bamane amane wana mpe olapa parfois mpe besoin amande wana ofuti yango te omati prison. Awa nyonso to yango wana balingi bango mo bazala na, na poste wana. Pourquoi esa sikoyo eza tout ezopermettre bango bazwa bambongo na manière oyo bango balingi bazwa. Aye soki afongoli marché wana, par exemple, soki babeti budget nango ekobimisa ba 20 000 $, allez, 10 000 ya ye, 30 000 $. Yo soki osi osali yango, azwa 30 wana ndenge azwa 10 wana ya boma na caisse na ye wana, azwa yango eza ekomi ya dépasse. Donc yango wana bapermetaka yango kutu ata moke te apesa autorisation. Et ça, donc, il faut le lien le bava, hein, pour ça, ça. Soki obosala yango mpa otuna bon par na meyana. Mutu moko ebisaka solo mwa bon ngai ya moko na bisaki abisi na ndo yayaki auti Paris, aye kofongola soki conseil ya baprise la yaki soki na biro soki ya commune bazo bandaki fo yo commune lokola benga yango nini soki part soki mon cher. Actionnaire. Pourcentage. Actionnaire. Actionnaire, moto akutana na ye na sommet balobi fasala na otari ye kaka kombo ezala ye azwaka bala. Mpona ye aye na marché. Et après bopesaka ye mwa parti. Prouvé akozwa vraiment parti, ayebi ke compte total eza autant, ngai déjà nazwa na autant et nyonso bozobénéficie pendant parcours ya chantier. Ateli neti bachinois nde baotonga wana, bachinois baotonga, baza na service mobimba oyo eza kolandela bachinois mpona nani babenga yango service kombo nango sumu oyo ya 5 chantier, service na bango baolandelaka banini na bamarché esika nango ezali wana. Donc bawana oya batindi neti na bango un contrôleur oyo bamitala bino ntango azoya, bato wana nyonso kuna badépendre na bino, bofuta bango mpe nde bofuta batravailleur nyonso wana. Ezala ndenge wana même na bachantier tosala, eza na service, oza na mission de contrôle, oza na salaire na kati ya budget oyo ezalaki na se. Mosala so mosala esalami te. Soki ozopesa début, il faut yeba déjà biloko wana ozala yo moko omipointe, ye ayebi oyo aye akozwa suka na moka. RDC eza na makambo ebele malgré omona na poto kuna ozwi na bamilio na oyo te, mais awa kasi alobeti te ebele ebelana. Ntango otala eloko mosusu akodécourage, apesi yo chiffre moko otali, est ce akoki koimagine te valeur ya travail oyo ekozala? Eza na père moko tosalelaki ye debouchage na raccordement ya mayi na ye. Yo moto osala yango ou bien Nga nakozwa ba TT oyo akokende kosala yango. Nga moko pe il faut nayeba. Donc nayebi mais nakosala nde te sikoyo. Yo oza kaka lokola Technicien oyo azolinga a aider sikoyo technicien oyo oyo asala mieux. Donc nga moko nako guider ye na ba ligne oyo nakopesela ye, ye azwi atie yango na marche. Est-ce que Wana nasali groupe ya ba maçon po baoya sikoyo basala plan oyo na tie nga moko naolandela suite na biso sikoyo comme nga naza na kati ya entreprise moko Afrotec nga mutu aza na kati ya entreprise nakozwa projet na yo natia yango na table na entreprise basali oyo esengeli mpo na gout na yo nayebi ke oza grand frère na nga oza noko na nga du baopesa par rapport ya ndeko oyo toza na ye. Après bapesi yo nionso tout facture mobimba ya oyo esengeli esalama ti na suka soki eza d'accord abattre nionso tout ndenge boyokanaki muna mutu aoyeba ndenge a liquide mbongo na ye fin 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 donc pasaka ndenge wana. Ye moto wana tosaleli ye mosala après kuta ba technicien baye na 20 dollars apesi mosala moto oyo atalinga technicien atalinga nga atali ye zwa nanu mbongo esimbami na liboko osoboya yango omona ke ekomi lisusu ya kolukaka ngo so mokolo Zwa nanu wana azwi yango ngai na bengi pe pene na bi omoni soni o decourage mutu ayaka lisusu kosalela yo te il faut opesa mutu eloko oyo okosepelisa ye na rendement oyo amipesaki journée mobimba mpona mosala aoso olobi obeta yango na calcul ya heure vraiment na travail. Bino bino na SMIC na bino. SMIC na bino ezalaka ba combien? Eza na eloko moko te. Ba combien na heure? En tout cas, ata na SMIC te. RDC eza SMIC eza te wana vraiment il faut koloba clair. Parce soki vrai montant ya SMIC ezalaki premier tomona meme na ba ba fonctionnaire mosusu baza à l'aise. Salaire na bango ozo mona mutu aza na salaire ya 50 dollars mais soki na ba depute ba bino 15000 dollars ecart wana smic bobeteli calcul ndenge Wana ekomi lokola neti ozo travailler pona mutu. Eh, bawelela te. Bawelela. Et en plus, ata oza na bato ebele. Ekoma kopa loud. Ata oza na bato ebele bavotaki yo. Kuna nde poche ya suka. Soki yo opesaki eloko te, oko comprendre kaka que yo ozwi poche wana ebimi te. Mais mutu oyo azalaki na sima na yo neti suppleant abimi, yo obimi te. Donc bakendaka ndenge baza wana, baza na ba pourcentage na bango batikaka. Na moto oyo apesaka bango mosala.